Bonjour, bonjour. Bonjour la famille qui est là, s'il vous plaît. C'est beaucoup partagé parce que faut na mécano qui est là. Parce que comme on a dit ça, ça émission na bino, bozo beba na pona ba bêtise na bino, mais bozo so courage pe audace ya kotanga komba mutu. Ah Seigneur Jésus. Le poison on a sauté na check yango. Le 400 €. Nga te sou na iba ki e. So pe $400. O iba na ki ba 300 bibi, tu pe 320 € na bino. O check bien. Oui bon on a simba ya. Tiens. Bonjour, bonjour. S'il vous plaît, vous partagez dans le mécano au loba. Dans le banana mingité. Mais un sou bat bakanisa ceux qui bazo loba eux qui osent répondre et ça pour se sentir coupable ou que bango baza ba yonki nga eloko noko saka te za ko finga ou au komati na ba niveau ma ba parents ya bana nde bino bosala nga na loba na tanga ba kombo na bino nga nde bo kende na ba keto o boye non nga ina loba na tanga kombo na bino. Madame Angelica, c'est pour la première fois que je suis combo na olelo na YouTube nanga. Yo mo oyeba no kenga naza nga yuma te. Oyeba kano pe kenaza ka tetu, poto yeba ni. Bakaba nyonso montaka na kombo na ngai to. Nayeba te. Soki na bangisa ko na nini. Personnellement, yo totika la ko soit cause un problème personnel biso mi baleti pour le roi et moi likambo za kana lobi te na lekisi on dirait pas tout comprendre te on s'en a besoin ba baza au 2000 te attaque na 37 personnes bon loba. Non, c'est que nous avons j'aime. Pour les deux, nous avons Madame Angelica, na Sarah Tola. Peut-être qu'ils ont modifié comme ça. Parce que pourquoi vous modifier? Parce que vous avez mis ce bolo bara. Vous avez mis le lokuta. Nasi ko lokana lo bara bara lokuta te. So likamboza a. Na lo bara so mo morning na yo lo balikam na lo bara ngo déjà. Ce qui na yé ko lo balikambo. C'est que na yé bi likambo ni na so lo ba. Mais peut-être qu'on a à 60 ou 70%. Sur Yamakameo le bayango na yolo. Sarah osa consciente que ngai o nene akele kelo. Entre guillemets keto. Nde boko misiango. Que na vu to mo ata 4 fois te. To mo na ata 4 fois te. Angelica, osa consciente, ngai nene akeleke on a vu tout le monde en a ata 6 fois te. Sarah to zomo na de loin. Oh c'est là que peut-être un jour tu vanda to ko vanda boyenga na yo 2 fois la vie, 2 fois. Jour grâce à Sikini. Alaka ça la émission na yo pour la Yvette ndenge a déconner la ka héritier. Oyo kutanga pas grâce pour grâce muta benga kanga. Deuxième fois tu kutala vite fait pas Yvette. Non peut se que tu conseille à tiko fin héritier. Wa kutu na banda d'abord en YouTube. Et wa d'abord banda en YouTube. Tiko fin héritier boy tikuna. Oyo bisinga yo pe yo banda nga di ngana héritier non to beta maswani zikité. On a ça les comme ko yebisa été. Et ça conseille moi vite fait que mon pas dans un musicien yo c'est pas la peine yon finga moto to so la kangana na téléphone so likambo za ah Sarah to comment moi ko so la ba série ba funda ka biso na ngana yo na ba na les autres ouais makambu ya directeur ya est victime Sarah to beba na te to soa na te
jour mosusu natia cousine nanga toba africain cousine nanga grande soeur nanga cousine Judith nayebaka te que maman na tata mwasi na ye oyo nayebi que ya na yo mobali aza donc ezala moko moko ya bafamille eyebi to esika boza bandeko ye baza ndeko na ok pesanga numero na ye ya bongo vite fait toswana te toyeli eloko moko te todiskita te towelela mobali te towelela mwasi te towelela mbongo te towelela eloko te ata todongolana te totambola ensemble te mais si bitima na mona osala émission moko boye oloba ndeti ndenge moko boye nga alinga kota baja bato YouTube te tozalaka nga na WhatsApp avant téléphone nanga mwana panza mpo na numero oyo nde nazala swani mono te mpo téléphone nga na bloka bato te nga meme na swani na moto na bloka motu te na WhatsApp na makambo na bino atango ebandi makambo soki mpe ya je suis Niki oyoka voix nanga te natanga kombono te nazalaki nakondamaki bato nyonso bazofinga ntango okoti priton bakangi yo nazwaki information lokola bato nyonso ndenge yo mpo ozwaka bainformation oya kosala baémission napesa information lokola motu nyonso na information na ngai nafinga motu te naloba mabe ya motu te mpo ngai vraiment nasala baparent mpe ngai nazwa éducation baparent na nga eleki mikolo napesa nanga information kaka nde ezalaka Angelica bayebisi nga asali émission moko so mpe batraite nga de moto aner en tout cas nga na sekele nanga mpo makambo YouTube nazwa yango na première degré te naokende na Sara Angelica nazongelo obimi baprison na yo osala émission soit disant ke keto obenganga keto oui eyaka nde moko comme na biso eza kelekelo bato bamisio aboka biso kelokelo donc soki otie keto ezalaka nga donc ezonga et je l'accepte soit disant batilaki yo poison na prison bamonaki ngai nene ya na Fivette Mayamba soki mpe na milicien moko boye toye bamonaki biso na minuit wana version ya bino liboso ke ngai moto na yo otie na poison na prison. Deuxième version nasalaka na aner. Troisième version nakende koyiba $400 na sac ya moto oyo nakende koyiba $400 ti na sac neti leo nayebaki te mais nalobaki etalinga te na oloba te bomoi na vie bato basanganaka te mpona koluka konuire motu soki bosali union fait la force oui mais kosangana ya mabe mpona koluka konuire vie ya motu nzambe atika yango est ce que bovandi ata un mois botana baémission na ngai nasalaki basoki bosalanga makambo ke oyo baza bata aner nayebisaki Sara ozalaki na prison nayebi te so oza kotana ese bino moto olanda madame Angelica oyebi ete ye adoraka Karine mpe makambo osala oyo c'est pas la première fois asala yango na Cynthia Kapache omoninga ngai akendaka gauche droite te asala yango basengi babebana na Karine ka nde babebani boye asala yango akendaka mpa Cynthia Kapache amonta anti na Cynthia Kapache na Karine te koma makasi ye na base nango otala émission manike esa bino ke ye moto alobaka ke Karine akenda na nini na polo mwane na ndako ya nganga wana ezaka so Karine abengani ye mpo eza première fois te Karine agangela na miso na nga mais temanga makambo ya bato namonaka eza important te nakota etalinga te makambo na bino fixe na bino ya kosangana ezalaki mabe soubassement omoninga naza camarade ya Karine nasolaka na bamoura Karine ayebiki nasola na bamoura je ne suis pas hypocrite Karine azalaka kosola te na fifisiwa nga camarade ya Karine nazosola na fifisiwa et puis ayebi nakozela te nabebana na Karine mpona ke kosolisa bato basolaka na ye te et puis so bozalaki mayele bozalaki sage moto bazalaki na moto bazalaki kolia oyo akoki kosala nyonso mpona motu wana mpo babebani na motu wana aye koluka bino bato bozoyokana te moto abongo aza motu malamu mais lokola but na bino ezalaki bavue but na bino ezalaki buzz yango ya bokende koyokana osala émission lobi échanger
Et comme bamona qui n'a été na minuit, bamona est grâce. Mais Sarah, oyebi grâce, oyebi. Oyebi. Dans la Kinshasa, à Toko, ça n'a raté. Pour ton information, grâce à qui est dans la prison chaque semaine pour ma Sarah, on a vie. Le coup d'ailleurs, qui est en prison, tu me suis dit, ok, prison. Donc, un jour à souk, qui est dans la prison, ils ont daté dans le mois d'août, qui est dans le président Massaro. Lobby, et l'homme n'a tiré qui au poison, et comme il y a qui n'a pas de poison. Donc, si vous avez constaté l'émission, on a tiré le poison. Donc, yo Sarah, on est dans la prison, et bien, il y a qui grâce, mais il y a le baki qui est sanga. Pourquoi mon terme B? Donc, sans les cas, peut-être, Dieu merci, ceux qui mettent poison en solo, tout c'est dans ces longs. Ceux qui ont poison en solo, Dieu merci, qui est au coup fité. Parce qu'on coup faki. Le quoi, n'a conscience, n'a pas à l'aise, n'a pas à justifier, t'es candé dans le baki. Le bâtiment, ah, fille, on a ma bé, achina moninga poison. Mais conscience na yo, oza na bana, oza maman. Oyebi na keza nene ya te mutu na mona ki na prison. Mais pour la kaka koluka ko nuire moto, pour la kaka ba buzz. Bo bimisi kombo nanga, mais nga za succès te. O sa ke mi se bo robi ke na za na succès te. Saka, na salika une année na YouTube. Pendant une année, on a ça chaque jour, on a des vidéos pour ça. Après, on a des vidéos qui sont sur YouTube, comme on a ça, la couple, la page. On y est qui très bien que ça qui a été. Natala qui live, non, c'est Nathalie qui est dans le corps. Natala qui. Bon, le temps est résoudra Nyoso. Mais bien, on ne même pas 2 mois ensemble. Au moins, on ne même pas 2 mois. Pour aller une but, nous avons mon thème ma bé. Ceux qui besoin de problème la Karine, nous avons Karine. Nous avons différent, nous avons la Karine. Nous avons Karine na simate. Peut-être Sarah yo vendre la Karine. Tout na madame Angélique, nous avons ça qui est camarade. Nous avons la Karine to vivre. La Karine encore tinda ngai le côté. Par contre, nous avons na peki ça qui m'a rembobelé. Pour ça l'émission mon but que l'homme est changé comme Angélique a dit ça qui OK. Oh, autant qui m'a dit, non, non, c'est un autant que la vie combo. Que m'a dit, mutatinda kinga. Yebsanga, Noëlla continue dans le poison en prison. Bon, yo ne boye bani. Yo, Sarah, non, le Noëlla bengo de l'eau parce que Noëlla social comme na 12h, na 12h, 1 minute, nga n'est na yebiango. Pas à pire serre nanga. Le bossa l'émission lobby. Que Angélica yebisa ki OK, ngai Noëlla mutatinda kanga. Maman. Noëlla ça la Noëlla na fali ba solate Noëlla à côté d'anga ce qui peut na makambo na yo soit disant na yo le poison so peut ça nini et tant que qui donc yo mon copain pour Sarah au moins yo za na famille bien aux camarade à copine na Florengulu au kola na pigeon ngaza mutute parce que to yo kanate fona bongo la ai na komisa ngo Z non. Ok, dans la classe. Pourquoi il faut ça aboutir par le quoi sur internet, le quoi internet est dans bongo, donc il y a faut ça à bongo. On y a pas qui donc les combo, il y a bisa, ils ont tenir té. Mais pour la rage bête, pour tomber dans la rage bête, il y a mouton pour son la té. Il y a pour son la té. Toi là et l'autre côté. Pour la rage comme ça la baisse d'internet. On préférait au yebi que makambo yebi se sont tenir debout. Mais on préférait on dit mango. On a quand on luka ko salir nga nsara nga dena lobango. Nga ala YouTube muta ko salir nga azate. O moni Karine ou azaka camarade na nga so yepe depuis 2010. Ayeba ta comme papa moi na ngate. Ayeba ta mobali na bimaka été. Ayebi vi na nga été. À combien plus fort Bino bateau tout le monde en a 2 fois 3 fois. De yomo kopo Sarah Benzo qui est dans classe. Mais au yebi que mouton a besoin de cambo so tenir debout. Mais pour la kolukaka bon là ça mouton ko casque puis bon là ça casque ngo. Bon non parce que ngana to soigner ou to soigner ba eloko moko boye parce que kaka na za camarade la Karine et que Bino na Karine Bozo yo kanate bolibo bola tisanga chapeau wana.
na beno kipete bolongwa na za aner bolongwa ki ke na côté le poison samedi passé na monika au posté nene a keto moyiba $400 otu na bato bazo benganga oui ça bon c'est bête pour ça la émission ba vérité moni lelo lo siko za ba preuve ya makambo Angelica ebisao noela tinde dio ya mpo noela ko sali kamute sanga nene ayibi $400 nazo tuna $400 yango ya nani après na bia za makambo ba YouTube etalinga te ba nene asanga video na beno sa video pona lo ba nini po asaka ba émission vérité ce qui na yibi $400 ozela te ke nene ayiba nene ayiba ki $400 ya mama intel azé awa azolela ke nene ayibi $400 na ye pona nga c'était bête bino monga nazaka na faux compte te nga nene ya nazaka na faux compte te kwa vani na akuna téléphone moko po mwana nga panza téléphone mususu na ben on ndango te mais jour à lundi ou mardi ton ça direct nanga na meke moi o le ka mbangu ta bosa la mabe bino na bino bato bosa la mabe na ba YouTube bato boso kambonga YouTube ngala zo kambonga YouTube te bovanda ki nese bato so ke bovanda te na kena koto Angelica na yebite soki ndezaka ténèbre na mwana nzambe esimbaka te po conscience tozaki nga na yo towela eloko te mais ça date nakoyebisa bino likambo nga na gangelaka Angelica oyo azaka na rage na nga nawesa binango lelo ntango Karine abando bebana na grâce te nga nayebi Angelica te auta bavoyage na ye moko boye Karine nayokaka kombo na ye mutu ayela Karine ye copine na nga Benita Dondo la brésilienne azala na poto ye mpe Angelica na Benita babebandaka makambo lokuta na ye apesa ye Karine alingaka yo aza fanatique na yo alingaka mabanga ntango Karine abanza bebana na grâce tem ntango non avant ko Karine ando bebana na grâce temo plan yo Angelica mobali na ye abalaka ye azalaka pire vie ya Fabregas plan nyonso Fabregas kuna na ba Christian Decon bazalaka kosala mpo badestabilize Karine na grâce temo bazala kosala yango en complicité na Angelica loko azalaka fan ya Karine nyonso aomemelaka Karine wana grâce temo azana na ndako ya Karine naoloba grâce temo akufi te Karine akufi te Angelica akufi te même Fabregas akufi te ya Christian Decon akufi te plan nyonso baobenga grâce baobenga siko tozeli tomoni mpe appel yango eye koleka jour mo baton Karine bakoma mpe babana grâce ndenge ya solo Angelica ye na lisolo elapa Karine na ba 19h tala kutu grâce alobi nanga alobi na bongo ndeni mobenga ndeni oboza na benga ye abenga grâce tovandi ngai ye Karine si je me trompe pas tozala na tanga mabedi so tanga mabedi azalaka te tozala biso misato grâce abandi na grâce na voix c'est grâce abanasi mosuku angalakisa biso ke aotiela grâce akatela elinga ti oh madame yo makambo nio olingi oyebisanga nzoka nde mpa grâce azalaki koloba makambo mosusu grâce à comprendre te ke oyonga na totosola bolobi boye awa olingi baluka grâce atimba à comprendre que Angelica alingi asalisa ege moko boye grâce apetela ye grâce asali ko aflashe eloko moko na soni akati telefone ndenge Karine tobandi loba nene esi Karine ngambi Karine yo ozalaka na baconfiance oyo ya bato yebi te oza na baconfiance na bango amwa teke fio aza clair te nalobeli ye na misu na ye nalobeli ye na nsima mokongo te jour asuka ngai na ye tosolola yango wana nayebisi me comment yo olobi ke grâce alobi boye me na telefone okoloba te ntango grâce abetele yo esili tomonanaka te tomonanaka te nakoma omona ye kaka na batv nakoma omona ye kaka akota tro makambo bakangama mpe binemi na Karine apres balobani ntango bakangama binemi na Karine
Karim pas finga kaine sala ka kenda ka basinza ka bashi ba biloko bongo makambo asali oyo Sarah mu makambo asala oyo sinza ka bashi akota ka sona ba buzz te makufi tazala bo moyi makambo sinza ka bashi sala ka akangisa ye e uta ka wana asali lokwa ake pas sinza ka bashi to Karina bengani avant na sinza ka bashi ba 2 mois a monter makambo ne boka makambo sala makande sinza ka bashi akangisa kai akenda na mona ka ete nazaka na ngapa na YouTube na ete eloko te basali na bandi ya internet sika tenga pe na grâce tozaka osolola te bakangi Gloria Hollande qui est mon ami avant nazala camarade ya Karine tokola veni moko na Gloria Hollande na bondal nawanga na yango te Gloria Hollande na Karine bayokana te me nga nazala toujours camarade ya Gloria on a mis que ma combassade on est ma YouTube en vrai on a mis que exactement moi monté maté pour muto on luka couple on luka alia la quand Gloria premier jour la qui était deuxième jour la yebi comportement camarade dans Gloria na il a quand yé wapi on a kalam akena kalam na moni Gloria avant de kulibanda tant amoni nga isna azo zelo ya to ngomo ndele ngena sikelo. C'est pas automatique. Elle sera tout justement au sali bien. Après, c'est un téléphone. Abi, il y a un faux sélang ma comment ah. Parce que la muta sûreté, il y a qu'au paye sa téléphone nanga. Zo téléphone nanga. So la na vie rambo, kofi lo mide, loko la ngai. So la na fali. Akanga ba comment ba tufana sa ba bien na ye ba avocat na ye. Ba zo so ba kan sa ba so na Gloria alors que bon so la nanga. La ju téléphone à Gloria. À un moment, on a moni grâce libanda. Na grâce tozaka komona na te, tozalaka kobenga na te, tozalaka kosola te, pona makambi ya beba na Karine akotsa kombo nanga. Grâce à moni nga libanda be linga cake. Na idongo le abanzo seka. Ti on ngo sa ni ngo le kanga. Na moni ke azaleki. Mama ba YouTube on la conception nga. Na mona ki la bata poto. Mutu bapanda kabatu na isa atika ngai keke azaleki tu kompenga pe na bunge na bayana nga mo peza nga tanto na biso matie kiti ngana mama ni na biso pona ngai grâce na zwa ngana na lobango grâce na zwa ka eloko aleki na nga grâce po mutu muso ko sengo pardon te ke limbisa nga boyebote mais façon kaka se comporter comprendre que mutu a s'excuser autrement. Pour azape jeune fille, ok pour boudin, ok pour betanga kara. Mais tant que moi na ye, cake avec non déjà grâce à benga yaya. So pas benga na combo akataka cake. Si lelo attendre ça na star a comme star bogo. A respecter grâce ma comme sous na miss na sala raté. Na yani to bote mamoroté. Pour la qui c'est que nga na za yaya yo za leki. Na on respecte, on peut respecter nga. Grâce à cake, ni mettre un carré. Mais ça, tu vas dire que c'est là. Cake, c'est comme ça que tu as pour avoir sa Gloria. Pour vous, ça pété, pensa que les chances y boy, tout ça déjà tout la lité boy. La cake on a Gloria, petit comme on la police, et tika boy. Gloria, avec les bandes néné parce que là ba benga. Néné ta ça nga boy. Asa camarade nanga. Gloria sim ça téléphone d'ailleurs. Pendant 2 jours, on a mis la téléphone, pour la soirée, avocat, pour la soirée, tout le monde est à cachot. Ok, pour pas ça fit. Nous avons dit que la camarade de Karine, qui est Karine, mais attends, la nuit, on a parce qu'il y a binga. Si mon dati que le téléphone appelle son mot de passe, là, ma fille. Pour ça, nous avons un comportement, donc moi, qui est. Et ça, on a grâce à ce là où on a. Alors la muka zo susa moni Angélique basali émission ba finanga ba côté ça 10 mois nanga à l'occasion de rien na la muka na 5h ba tindelinga ngo na luki et c'est Angélique Zalaka na yebité ba yo pesa nga adresse ya mutu basala ki na ye nga na réclame comme na YouTube te tonga na koyaka ko finga ate ba pesa nga adresse 6h. Na mi sopela kumai to so na sopa mai na kosi na brosser kaka na ti pantalon na t-shirt na catch na kiti ti ba mutu basaka na émission ti ba bango na toke
40 que voilà nga bato barecontre facilement on dirait ayebaki abatami na vente kawana na bilelo nokende te akoya awa to régler yango en face parce que nga okofinga nga la téléphone okofinga na YouTube na répondre te mais boy en tout cas soki abeti nga seki nga nazala mwana papa biso te boka nene oyo nga na miyebi surtout ke naza na raison toswana te tofinga na te oyeki yango na YouTube ofinga nga na okolekisa malika mosusu amoni ke na okolekisa te en tout cas so oza mwasi seke fo beta nga nabi nakokende te navanda wana de 6h à 11h du matin nayo benga mwana ngo na telefone yebisi nga bi nene ya oh oui nga bi naza pa na bino yeka koexplike nga émission oyo osalaki na telefone makambo nyonso ofingaki wana yaka koexplike nga yango en face navandi wana umena namoa 10h ko nabenga ozaka wana nga bi nazaka wana kete navandi yamoni voiture na baagent ya kalamu ebele bakontiere panique naisi bakusi na batuza na bango abi tokoti nakei kalamu akomi na kalamu déjà Angélica aplanifiaki déjà terrain ngape nayebi te naisi bango abi te bango bafingaki nga boye na parquet eya normal ata bato bafingaki yo mais soki okie mpa bato ekomaka violation à domicile namoni avocat moko aye wana nayebi nanga kutu te po nanga explike oke bango bafingai nga nayaki obundisa ye te nayaki ayebisa nga pourquoi afingaki nga toza na problème te eya moko inspecteur wana ekomi ba 16h 17h ayebisa nga vanda wana zela nazoya nzoka nde déjà baliaki complot nde ezalaka nazalaki subul parce que depuis moi ekutu bakopi nanga baoyebisa ah mais benga yo mpe benga nga yebi ah makambo ya YouTube nga linga nango kotisa makambo ya famille te to barelation na yo te mpo ezala makambo ezalaka trop bête ebongaka motu aya osecour na likambo bo oyo eza ata likambo mbongo likambo ya valeur makambo ya YouTube c'est trop bête au 17h 18h 19h 20h 21h oh ekomi ba 20h na yo surtout ah nabi esalo te nayobenga papa biso nabengi baseur na ngai nabengi mpimba tobenga papa biso kuta sika biyo bakangi yo depuis 11h ozoya kobenga bato na 20h moto azali na dossier telefone eza okangama papa biso azwa ye na ba 23h akosi oh vie ngai ntango namonaki kombo natunaki soki aza na famille baloba awanganaki lobi nango aya 5h du matin bakomisa na kasho na 5h te aya na petele na tomboka eyosala après namoni ye Angélica ayaki oya wana atemi mosika na banzo tomboka akeni esinga tomonanaka te na likambo nzoka nde ye moto akomplotaka likambo wana oyo ke toswana te towele eloko te mpo nakangaki esongisongi na makambo ya grâce nalobele emplis mpe koloba te ke boye oyaka koloba ke te oliwebi te ke makambo oso eza suspect koma boyeboye ya bongo eleka akei pa Karine ntango ya Karine tosololi na makambo ya équipe nationale jo amoninga na bandi koposte nde Karine aosona bato ya équipe nationale abengi Karine mpona koyebisa o Karine bato bakendaki soki bazongi omwa teke babosani eloko moko Karine arépondre ayebi bakobosana nini ngai naza na poto Jaël en Afrique du Sud, Pamela aza na Belgique, Jaël en Afrique du Sud, Pamela aza na Paris, Afi aza na even autant azaka kuna so Orléans. Na Orléans. Tokotambola wadala la soki wapi yango tokotambola te toza kotambola kisaki kosala ba nini. Ezaka ke makambo kosonela ki ezalaki kaka bato moto bazoya koyebisa biso toza famille totie na se kosilika ye na Karine ezalaka wana. Sinon o Karine ayebisinga na yebi te so bazama comme na bo mususu o Karine ayebisanga yango wana Angélica okepa Afi Laura ayebisa Afi Laura nene azomona Karine sœur na ye
azomona Karine ndeko na ye eza na ba audio mais tangu biso to komplotaka po tokangisa ye na Kinshasa tanga kaka kobundisa mwana wana mais Karine mutu apesaka nga adresse na ye ata toyaka kokuta ye kuna mpa mwana wana te tolingaki kaka tokangisa ye mpo Karine mutu apesaka biso adresse na ye adresse na bango koto avandaka donc mutu azomona ndeko na ye oyo amona camarade na ye ayebaka alingaka ye te mpo ye mutu apesanga adresse na ye mpo nakangisa ye esi afilora etali ngai te esi afilora etali ngai te afie soki Karine asalaki yango ye nde aza zoba parce que ngai ata Karine aza na problème nakoluka toujours na protéger ou na boma moto ata tozolobana te soki ye apermetaki na Angelica apesa Angelica adresse ye nde mutu Karine mutu akobima zoba me ngai nazalaka nanga na confiance ya mwasi wana te esili ntango makambo ya basara ebandi omona ngati na sa live na makambo baniki na bafali ngai alobaka kaka ke baza na bana na kati batya mai na vino bata intere ya bana ntango bakangi Sara mpo Sara débordaki bozela pardon connexion yango ebougeaki yango nazalaki kozongisa yango ntango makambo ya basara ebandi bakangi Sara oui nasalaki émission mokiti nayoki o asala émission alobi ngai naza agent aner ke nene aza agent aner boyeboye nasekaki elongo naza agent aner osala émission bobi ke nakende otya poison namoni lo poison balobi ke yo moto okende otya po yo moto omema badra donc yo Angelica oyebi ke Sara ayebisaki oke amonaki nde grâce mais yo mpo Sara te moto asalaki émission yo ntango ye olingo oyatisa bato keloko ezalaki nga na fivete osala komata ebinonga fulati omatida cité verte olobi neneya olongwe wana pa Sara olobi ke neneya awa ntango oye na tv olobi ke bamonaki nga neneya yango nalobaki nga na kokende kotiela Sara poison na relation nini donc nga nake kosimba makila mutu ata kutu mpo na mwana na nga na bota na kosimbele makila mutu te bongo mpo na nani mpe mpo na nini na Angelica na Sara boyebi ke sino nasa babese boyebi ke nayebi osala yango nabandela yango mais j'ai pas ce temps lelo yo moto oyebisaki Sara noela atikeli yo message likambo ya kati eboyo bandake nayibi mbongo soki mpe ya $400 soki mpe nayibaki $400 natunaki nga bi nayibi $400 yango ba ya nani apres na milobi nga etalinga te nayiba te etalinga te so nayibi seke na moyibi balobaki fali moto atindi biso mais lelo ezalaki fali te ye moto amemaki badra mpo Sara ebe eza poison ti sikoyo Angelica abi poison ezalaki te bomoi teke makambo na bango nyonso balobaki na baa bamito baa balokuta mpo na babese bokobebisa baréputation bata l'occasion de rien nayebi te so omonaka lumière na motu na nga mpo nga na towele eloko te bomoni osaki kamala na 1 mois tangi bozobimisa na basekret na facilité basi mikolo kwa bino bobimbisa bakitumba ba otrompaki mobali na ye otrompaka mobali na ye naki camarade ya 1 mois omoni nga tokovanda Karine aza camarade na nga depuis 2010 ayebi makambo na nga te naki camarade ya 1 mois omoni mpo subasement na bino ezalaki nini koluka konuire bato nga eza poison te etalinga te Angelica olongwe wana Angelica naza mwa mabe te me nga so na fundo ana Kinshasa oza na des identités otambolaka nango
Pourtant, il y a même sa réputation. Pourtant, oh, le bâton le bien indirectement. Mais Sarah, a-t-il Noëlla, bah audio, d'autant qu'il y a un combat Noëlla. Noëlla, tu n'as pas preuve, mais on ne pas Sarah. Oh, Anna Kanda na Oyebi. Noëlla, ben yo. Tango ça les missions pour la Golobake, ngai naza agent ANER et que olobi ba konzambo kala biso loba on a qui portiqué. Noëlla ebisi yo Angelica tika makamboto sala. Pour na makamna bino toujours linga oko tsanene ya. Makambo lobi wana. Ceux qui va porter yo plainte aux akana des identités, naza na ba identité no nyonso, na billet na yo, na comme na carte électeur au salela. Ah, biso la mboka na biso ah eza permettre mutaka na deux nationalités otambola kanango ngala za lango mais lelo Sarah za lango to zongo lo na tongo po bino tongo linga bosa makambo ka ntaka lokola ke bino bokoki ko sala bat makambo ba ko sa bino te tika makambo wana parce que soki balandelo ekokuté au cher wana ba no botimi balé awa vanda sa makambo oteka ka biloko na yo c'est respecté yo balu sango pa Sarah ke Noëlla mutoti ndanga yebisanga nga na finga Sarah na leka dans l'émission na finga Sarah po bino boko tanga kombo na tenga no tanga kombo na bino na ba bêtise na bino de bo sala wana boko sango ka bien te posala ngo bien bino mibale po bo lukaka bo bebisa ba réputation ba tous mais chance que nga bwana eloko bebisa te nga ibo ebi vina ngate ngalo bino o mami bana mboko wela o kende ko na hotel bo tango bima ko kende ko sala bo nyebe kuna o trompa ka ba na ki camarade un mois beaucoup excusez nga mais moi batouté na ki camarade un mois da bo ba ni ba secret bon pourquoi donc Angelica nebi age noté biso nyonso na YouTube toza age moko biso toza ramba na métier Sarah tolo au moins to koza ba génération moko parce que toi na ba camarade ata deux mais nebi pe age noté pour qui camarade pe qui m'a acheté ceux qui besoin besoin pour salir bateau to makamna bino nde boyiba ne bambongo kuna 400 dollars on nga na yiba mais Sarah lobi yo mute escroquer sur 320 euros 320 euros so bo balusi yango na dollar et ça 400 euros te et ça 400 dollars te donc Angelica ce qu'on a na bambongo ya yo ce qu'on a na lopango ya yo wako sa concurrence na mutu te mutu na vie na ye ayebi malembe nzela ko ngabanga ayebi possibilité na ye na makoki na ye ce qui ba mapasa bazwaka jour moko te nga okobangisa nga te ke obeta tolo ba bato do beta kana moi je m'en fous moi tu as trop eza ikoti boudele hein so mati Ah, la belle. Mata belle pour parquer vous. Ah, pas bon ça ngam pour na ko parquer ça là. Pour parquer vous ça ba camarade là. Kota. Non mais tu ni ça maté. C'est juste que pour nous c'est bien bango OK. Bon moni, on sali même pas qui camarade un mois. Bon moni bo panzani. Bo panzani pour ani. Bo bozami tema ma baby no mi bani. Oh, Bix na bino ezaki koluka ko nuire bato. Bato oh bino na bango bosola ta. Atelemi. Bato, hein? So on the haute. Bato yo na yebo wele loko te. Mais pour na YouTube vous êtes prête. C'est la maman. C'est là qui t'a maman. C'est là. Colo. Eh. On tout dans la voiture dans la moro. C'est là madame.
Pardon, ngomba monga fula. Ouais, bon, excusez-moi. Nga banga mingi. Koluka ko nuire bato, to ko salir ba kombo bato. Boyeba ki ke bomona ki ngate na prison. Avenue le poso. Mais talande bola disango. Ah wala ki nene aketo keto. Ba information nene aketo keto. Boyebisanga. Elongwe fali. Nzoka nda njeli ko kende ko loba. Ke noela. Mama ya venu boyo ngoti. Ay ko ba boye. Faut que obaluka bo. Obaluka ka venu. On te regarde point. Moi, ma belle, vous avez pas de problème. Oh, t'es dans ma table. Avenir ngo eza auto le kwana me basani terrasse ngo so terrasse ça ate na ya bo kala. Ah, bo kala. Donc ce moment que bo sa makam na bino. Bo salango ensemble. Bo za na intérêt ya ko luka ko etsa batho mosusu. Bo pesa makam na bino crédibilité. Angelica, moto tout moli noela ebi ke noela mutu ne petaka. Malgré mais le lokanga homme no bomelo moto. Po azaki prêtre ke ko porter plainte sa makambo belé o ebi sa Sarah, o Sarah bimisi po bino, boza batama YouTube. Boza ka bongo soki bo soigner o nyo sa lobaki A ebimi A, o lobaki B elobimi B. Non là azaki prêtre ke ko porter plainte lobi mais yo mo ebi ke sa porter plainte. Ala ba tous les deux identité na o. Atinde na pe camarade no Sarah. Donc, ils ont une manière de belé à coincer. Tout ce que vous avez en vidéo, ils ont un bec contre un bon cannabis. Pour ni bolina na bino kimiate. Pour la nini, so na lobi que na ebite ko la femme battante na kosi nga nzakate ke pour lo bana mutu te donc faut na ignorer nyoso non. Oza makamno salaka. Mais on dirait oza poser te na ebite. So ko mona nini, so ko banga nini. Na vie mutu azaka mutu fo azaka mutu soki bosa makam na bino soki na yiba ki $400 soki na saki ni au moins que ezongeli bino et ça même pas 2 semaines pour vous montrer que Dieu est juste. Soki mutu asali yo mabete na mokili so lingo sali mabe nzamba ko sopa yo yango wana nzamba sopi bino mibale asopi ka moko te bino mi ridicule donc bobi ke o alobi poison te ba ondimela nani bobi mi très ridicule. Bonjour, tu as dit que confiance à OT, confiance à OT, mais pour que le cas détruire, dans tout ça, je YouTube. Bon, on a kinga, on a un finger mout, on a un mout, on a un tessico. Malgré beaucoup de choses, mais nous gardons toujours bonne éducation. Et c'est bien, on a tata penza, on a papa, on a un bon mot, on a un bon belé qui est encore dans finger sa combonité. Baluka mokota pena nana ba ya mikolo nana bana nga bana basi nana bana mibali o bana basi bana nana bakoko nako bimba mema zoba te nana mwana nako bimba mema zoba te mais so bino bomoni ke fo bosa na bino makambo mona ke famille ezate ngako pas biso no ba loba nga te nga moka na mo akaka te naza ba limite na ba dégâts pe na sala na famille nanga mais na bi ke oyo e suka quand même na ko déborder à te image papa biso nyo koma pona kotanga pona kosala musala na ye nga dans un mois na hôtel liko na nga kombone fingama mais si ko bien na ngwe o mo atande boloba makambo nanga bino mo ba ke boko saka donc ndebo boloba kuna esala nga ko tata tuite pour conscience amino moyeba ki baba mito ceux qui vous ont le bilan entendre ceux qui ont dit qu'ils ont problème na Karine qui ne ko régler na Karine ceux qui ont problème na Karine ozo ko Karine te ko lati sango ba tuté ah wa amona ta ko ba ba famille
on a parqué bien, pas bas. Donc en fait c'est ça. On parque pas bon dire à comme on comme ndambu le pont après 5 mois ba teki ndambu let's go za te ba teki ndambu. On de l'équipe pas bon dire pas t'appeler. Ah. Faut appeler voilà. Donc faut le ici au parc. Bon. En tout cas le gars ici au parc le boulot là. Faut te quitter pour qu'on terrasse. Garé nga no zemta songa. No ya tombo ki kuna loba pa sarato la kuna. Ce qui sarato la ko bimisa taliba ngone makamna ngati. Ah c'est bona ba preuve nyos. Na ba preuve makamna so yena Angelica. Bon j'ai ko bebisa no la ba sala ka so bebisa YouTube té. Mais si on luki ka ko bebisa réputation moto ozana problème té. Et ça passe. Et ça passe. Quand on prend ma vie, ta poto, pour bête le maboko. Mais après lobby, fais ça moulaï. Ce qui beaucoup soit ma comme bien beaucoup bunda beaucoup bouma na busango bino na bino. Beaucoup ça batunio sauter. Parce que batunio se basant na te pour la bêtise. Comment de beaucoup ridicule. On peut mettre très ridicule. On peut mettre très ridicule. Quand Sarah ça qui position le lobby Angelica et bisa qui est que mon temps qui tindanga ce qui peut prendre les poisons ce qui peut prendre aner ce qui peut donc on peut comprendre on tes anneaux la madine donc mon temps au Sarah kataki madi assise comboté ngas connaît bino pour le no la tombo qui Angelica nous a article le message oyebi no la mutu de pitaka. Ah donc Angelica si vous avez prendre Sarah va prendre bête na bino quand même le couta yo pouvez bien que Sarah dans la poison mais on dit quand même na mis ça bateau poison alors que yeba qui dans tout ça faut se respecter vous en a banati obeta tout le cousin a 6 enfants yango makambo la sabano le couta mensonge on a bi katandumba o pa ma bana buva mo ngate mwana sa kintumba on ngate mwana ayoka na batrasa mabe. Mais bien on dirait pour la buzz YouTube et les cas preuve année comment là preuve année ils sont des alatins ils sont des alatins après 10 ans total dans la mission après 10 ans bien mon quand ça ils a facile mutu mususu olobine likambu pour na yebi ke o tumusobo ya makamba YouTube ya limbi c'est YouTube mais bato mususu te mutu mususu ko lo balelo te peut-être après 5 ans muko yo mona ko bosana peut-être muko yende kadla na ezala. On réfléchit ça. Bien ben besoin de parents. Bon réfléchir ça ka. Bon ça m'a comme te pour nous luka ko plaire bat ni bon on a ça 1K so il paye 1K 10K 5000K et les cas et le monte bon ça na karina ça ba buse nyonso o bon ça on a dit copier coller on sait que nga boning sangate parce que bon ça makambo ngamo na komango on a bi kende za boy donc ba répliquer boy ta to zong sabo mo mutande to nga to seli kambo boy na ndo réfléchir encore zong sabo na réfléchir même to encore zong sabo to boy tant zong sabo biso photo kenye na boy mais no créer no passe personne bo ça qui kamada un mois bo panzani pour ba mi tema mabe pour bo côté ba comme ba innocent na kati bo panzani po bit na meza ki mabe bo sali emote tande bo bibisa ni ba secret bo biso ba to vanda la bango ngano ela peut esa tout discutera ngana tant na rien ça peut que on y pas lobby anga pla donc si be po ya za na position nga y pas na position nga même kari ngo ya mutali boma to swana kamabe na afi Laura eza pe que nga opinion na ngeza boye pas le point to bimisa ngote po bino de boye bi succès YouTube po bino de boye bi ça ba secret bon boza franchement il fallait que vous leur sachiez que bino ba match bino ba intelligente ba mayele eza soni
eza passe mpe soni natiki nanga bino naye matanga na mongafula naye matanga copine nanga kofeli mama donc lokola kaka lelo nde moto nazwi temps nde na bina ya lelo parce que na semaine ezalaka mwa compliqué. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, je vous aime beaucoup.